que moi na locataire soit ça na 4 ans ba sona moi na kolonda ce que les makasi ya betier akobanga ko betier pour ba ba foutre so ko me ko betier ba kolongola bango abika to za moi na ko vivre net to so vi porte na bango abika ke pa na biso yango tanga ko ndako timbela to banane ko foutela mutu ko langa to foutela ta 30 fois côté na kolela na yebate to na saka ya commune nini au fundi mutu tala faut ko yeba omoni période to za yokanga bien Mosali ya nzamba za zoba ya batu nyonso te. Mosali ya nzambe za mission o nzamba benga lokola mise à part pas ça la rôle yemoka tindi ye esepelisa makambo yemoka tindi sala. Mais mosali ya nzamba za na rôle ya mosali ya nzambe na rôle ya kibomutu. Passer ko ke église sali campagne batu babiki na miracle nzamba sali bakumisi nzambe. Metanga ozonga na ndako yena mwasi na yerando abeti pe mwasi mbata mwasi pa kyalo bia mobali mabe. Mais miracle kota sala ki elongwete na te so comprendre. Omoni ce qu'on doit comprendre, comme tout ça, nous avons raison. Au moins, il y a une réponse qui la pèse à Babini. À Moutoumabé, Kizaï à Kota, et me mettre dans l'Iwa. Mais ce qu'on a dit, il y a un kola à Soumouka. La réponse, c'est comme s'il y a provocation. Or, il y a un droit à vérité, pas Moutou, comme le fingi, yé. Nous avons comprendre. Et puis, ça, la poste était. Ce qu'on a là, qui va Mouninga cédé. On peut se conseiller. Tika bata mukili na à part ko benga mananzam oh to tika liboko défendre ko bundela ngo pesa lo challenge bino bozo sala role ko mukila tindi ki poste ya ko sala mosala nzambe utaka na mutu yo moko te jamais mosala nzamba mataka ba grade ndre na classe ndenge nzamba bengela yo ndenge ko salibela formation l'excellent pour tailler pour comme guerrier jamais ko longwa na ndako ke mosala sodo memi mundu ki sala kana formation na te so comprendre so comprendre nga chemin nzambe pas role la bato ya bengi selo choix na ye nzamba ko bengo na likambo 10 ans ngana mono ko le umeli ko benga na likambo 3 mois et bimi mukeme eza na passe ya kilo ko le kamuta 10 ans to so comprendre comment mutu musu likambo ya mwasi et pesi ezua aki komi jembika mais basi base belé pe akuta mwasi ngo viergité mais likola souci azu amibo mi la nanga bien so ko ba technique ko sentir que na zawa peut-être okende wapi ouais c'est ça musu sur mon tata mo kazana bana soki 13 ba tutu ba cholore ke moboti ebela zanga mbongo mais sur tele na banana ba sokola pe bana ba fungo mi ba selma kama minele ko leka bana ba saka mi satu na ndaka ba tambongo mais via kaka comment papa tikeli bana ndaku 10 matiki rendre famille côté des autres comment papa saki locataire tiki bana yenga mais bana ba comment on affection ti ba koli so ko ba schéma boya mabe obanga biloko na moto pona solo nzoko mekaka musunité zaka makasi moi si mobile à $100 apena mobile ba futa pe ba nyonga mapa ba fandi pe na ndako ba futeli apena bana oyo ba ke classe ba lié on se comprend et puis tala so landinga vrai comment ba bola ba zangati na ba kenda ko senga mbongo pa ba ndeko na ba même na matanga na ba fête comment ton ba zonga na ndako basi ba bomaka mabala te ba kende pe mbala ni kapiaka or tanga so kendo senga biloko bisenga senga tanga zo yena ba so sabi bamba moi si c'est mesoba ezoba kisam na te so comprendre yeba calcul ko vivre. Comment libala ba bole comme rapeti liwa mageto sanga bomengo malunga na misa batezo pesa panti mena kati bazana sengo yeba ko sala ngamo kolonga na kotika lobo ya ngate po babaksela de bachanga na nga nazo défendre nga fona comme c'est un objectif nazo memanga na malembe ti esengo na ngeko kokaselo calcul ndenge na zolela na ko déborder niveau esengo na ngate so na comme na limite lekelanga po adam na efa bazana na témoin te malibala ko tara rando nana tsaka litoyo asa bazana na bokilo tata masazala bon siko rando boli ya bolinga na bange chamu kilikaka ndenge nini na pesa ba schéma tala landa nzambe na ndenga lingio linga to sai kota lola conseil na pesi yo ko landa mkilibi yaka yakate mabe osokuta na baninga epeso témoignage ko kimanzela danger pourquoi na mbeba te zonga tire makama malamu pa muto moni pokende liboso ko luka to mona ka ba faute ya mutu za mutu mabe so to tala ba faute otika na manka mutu ata sali mabe 60 tala 40 malamu na e copier et on passe au résultat on est ici yo et là on m'a biso ton dimarate nyoso ka faux balo ayete yo peso ba cho okokate siko nana okoka na place bozo senga biso bozala on a peso schéma calcula mutu moninga na sale laka oyo pesa milanga na zala na zwaka limite budget na ngana poche na tambola nango sele ndengeza soke sengi na zwa 100 na kosala dépense ba kota 100 soke sengi na zwa 50 na kosuka na 50 na kotata makambo santé n'est pas dit que soki na boyi makama minene seke na linga ngote na linga kango me nazana makoke ko makuna te na boko tala pe ko pianga mutema pa pasi schéma ya vie
comment nga nazana bana zo simba tena kino kota mwana mulongo osombaka nido fufuna ndako za kabibaka baka combien de fois fufu le kama to senga papa ndeko to monaki bachaki saki na ndako to ko saka to sombi to zongisa ke bayo weza challenge yango moni so ye mukilibi yaya okomona kola mfute mekanga okati partout biso to ba challenger nazalaka simba te foti na ngate na force kamena suki aw e kozala mabe soki na goigoi so na goigoi na lukaka te wana komi ngambo na nga nzamba ko batin ato prière na routine mapambo linzela nini mais soki na force na lukaka ndenge pesa melanga na limite afi na nga soki monani te zangate nga na luki me esimbi te kalima kamanza ya nzambe conseil na pia yo kotala ka mukina anga ko pesa yo moko foti te po soko zaka na foti ya makasi selo batunde ba mona yo na ko cholo biso ndeto longwa mukilikala komanga mutu na zanga tina na tambola kan ba famille pona luka fufu mais nzamba zo mona ngana ba difficulté tikinga titulaire pas zo ba au bombarder ngaka bana aliyo ka manka mais moi sika chobitka pas zem ata batu ba cholinga foti na ngate ya ibinga na za mobola kinenga bana 8 pona nini comment mini mo pianga foti na place ngamo na ibima kambu nte so comprendre base à déchargement so moni kamia te lingi ko me koki marchandise ko tango cité c'est que ça na force ko memango nte so comprendre na ko pesa périmètre lelo likam na monia soko moni batu ba bundela mbongo landanga bien ko bundela mbongo za na kanini o na pesa schéma ndeko likamba mbongo soko lingio sambwa zalaka bitambola tambola na ba famille to bato basalo kwa bazwa landaka bango okoflate mutu lelo le okune comme habitude yokanga bien ngata na kotala yo yambinga kitoko no ya lobité atano kinsala na basona ke sur lobby na refessé à moins que c'est l'occasion mo na kosi na kosa ngana leka mais na talika on comprendre et puis nos ana culpabilité yokanga bien vie ena âge moko ba okende église té camarade té omité isabate ya yo yokanga vie ça le match match à premier mi-temps to saka na balle poto bike mi-temps tango sa mulai deuxième mi-temps ce que yini to sa na simata biso to likolo na to so comprendre talaka Congo to mina 90 minutes match lingi silo za côté nini et puis bozo pour la 1-0 égalisation pour ça raté yo so mon équipe zo pour la côté 87 minutes ba saka de passe pas mettre stade ba mettre le ballon maboko non yo kanga bien période to za chanzambe pembeni pa bomba yo soit politique cha pembeni po simba te batu yo so balanda politique te et bele baso vivre na quoi te ba difficulté so ba voyage so bomba mwasi na bana baso fou ba foutela et bele baso tielo ngina moya ta c'est comme monsieur ko ngina poka na sachet moi ça c'est pédité à ce pédi et là bon ba yaya bon mitiki na makama minene moi likama ke to tala gouvernement ba ko changer anya so ba ebeba ebongo so tika na lokumu kasi te ba bengani bango te balongoli bango sko yo ba bengani bango ba che bango ça lioni nini distraction yo kanga bien so yo kinga nzamba sala kana munena peite nzamba sala kana concentration mutu ndenga pesi confesse na oya zana courage yo kanga na oteya yo be église za pour kili mobimba on ebisi yo ko pambolama e utaka d'abord na vivacité ya mutu yoka okoki ko forcer okoza na place obo mengo eza mais yo suite yo kanga bien wana place obo mengo eza mais yo forcer aussi te c'est que pas nzambe tantôt lingi et te que nzamba pection kopo wana atali degré na soko zui robeta tolo mais tantôt okufa jeudi habiter na checker na nzela souffrance akemba anyo comme sima tant na kobimse na nzela be amona résultat yokanga na mona bato bazana âge ki mukolo mais vieux bo mwana silate soka zanga mbo azana mbongo te yena mwasi ba coopérer bien mais soka juka ka mbongo ndako ko tirando nazo ba no vérité des heures de ba drink ko chama si mal à l'aise comment mwasi o soka za pia ko zana mbongo tabo maranzoto na kotamba na quartier ko defa pe akufraka yo mais soko beti ko pozi mbongo ndengo chaka mwasi na balance on dirait comme pepele ba to ba bitina to ke benga ba on ba rendez-vous petit nango za wapi momi yango tu soko za pia ko za na mbongo te paso bimana mi bali misus mettons ko za mbongo si mwasi andako nyoko marapona ko komba ndako bana osundoli o pesi confesse na basa libanda siko nzambe na prière na yo ko pambola yo comment makamusa fa to ba ke nzamba za mabeto mitala soki nzamba za mutabiyo mana biso ndasa longola biso kala batu na mukili ba chola biso poto za pia kama nzamba zo tika biso titulaire comment mutazana ba projet tonga payer sana ba ndako ba avion nzamba permettre akufa pe na aja muke to beti calcul mais est-ce que muto mbongo azana ngo hôpital robika te comment ngana yo ba pia ke to cha pays kaka kutu muto so ke même na famille ba saka réunion mama e o loko so akufa mukolo nini kozala mosala nzambe za mombute omoninga ngana za ba passer ba kala te ke soko ba beti ombata
Webili kamute bagisa litama mususu. Wana ba passer wana. Ngana ebili kamute mama na mbata na okitsa Bible na kole yo. Oh likamno ba so benga te bagare bandi. Simana poko ngana ke tubela. Yo mo sotanga o ko mekanete soko meki bagare ko yi ego inda. Na biso frère. Toye mukilitala. Ko komisa calcula mukilo kola buso. Yo kanga bien. Omoni soka fundi c'est que ma belle mutuana o bazana ina ebité eleki. Yo kanga bien. Mon frère. Na opeso conseil. Mukili memango na mukili. Lola memana lola. Tozwa kaya mukili to tricha kango na ndenga kopesa ngo forme poto za la l'aise. Ozawa no zana batimusu na famille. Bakanisela yo mabesa oyeba. Kozala kana position de difficulté oh yo anganité tanto nzamba imposer zaka piaka. On remarque même chebino leki na au propre na zo ba no frère. Akoki ko banda kotonga o libanda sa oyeba mena poko apesa ko mbote. Makamuno ya passe so beta na ndako parce que famille no ba yeba ke yaya zo bunde ko simba to leki or ndeko na au propre na zo ba no frère. Aokende ko trahir yo et pas bato ku tanto bo pesa na mbote me baby kati na hôtel me yasa livra yo. Na ba no vérité. Yango moni ennemi liboso maloba na okoto bimisaka pa bato boyebani. Linga batu nyonso me kopia confesse na batu tuté. Et belle bana cimetière bato kotsa bango mabele ba pire bango. Ko yina makaleza iso sana mbongo. Lelo ko sana mbongo te. Modèle na okaka na ndengo za nzunzu conflit. Okende kop mususu. O aza zoba koleka yo bazuye. Yo kaka na ndenge na otanga na opete. Modèle na okaka bazomona ke muto soka bandi musala akokoma bien. Et quand tu vas tout ranking, na bana makama mike. Frère, oko kendo tel motel mi patron pesho musala ndenga monika yo za patron moko bandi ko ina yo sans motif. On a ba vérité à vie. Siko ko bandela ngo wapi. Yango mikolo na 20e siècle to ça. Banyama magetu baka motema mabe bazaka na pardon te basambela ka te me baleki batu na boboto. Po musere ta ko beta muninga ni musere te papa pa mo so mwana lemba tikiye. Or musere ta so ko bomi muninga na zana mandat d'amener. Ba ko te makala plusieurs 10 ans. Ata becha bomi kutaka libre mbimbi afule comme au fait les mais toi becha tala tena becha mingi natika pourquoi tika même soso mais biso batu kandele kandelo schéma so yo kinga base soso abotaka bamaki soso soka botité landa ya kimaka comment soso soka boti o l'équipe mena ban alandaka or soso kena église té motema boboto ko bomba bana kena kufa pona bango utaka wapi or bana peso ba koli ba rambusaka ite. Or mutumtela na makasi na munoko na mabele ki mama so ça que na église te pitié outi wap mais aba pitié ça te so zo comprendre schéma na habité so zongi bo tshaka batu mal à l'aise te bo tika ko kota na ba détail ko kota na ba vie ya batu bo tika ko pesa batu faute na makambo bo yebité mutu moko ta ko linga tambola piaka na vie na habité so zo comprendre jamais mutalinga pauvreté na vie. Oh yo zo seka ipo moni ba difficulté komi nango soka betelo ko kamwa tanto aza na raison mi babambele faute na biso frère yana batu misusu akoma yenga za tika leka mabe boboto na sala na famille tango ba boboto ko pesa famille motema ba ko tourner tango kweya e ko matuna ba ko motema mabe na mona bano bakola ka pa bandeko papa na bango akufa to mama bazo bango en charge bakola oro batala boboto babomba bango batala bomwana bakoma maele tango bakoli bakomi ko kanga makana makambo basaka bango ya mabe sai ko lamba te bapimela biso fufu bapimela biso ticket landanga bien akomi si mama na ennemi azui bato ayebiti apesi bango confiance landanga bien et puis na ba famille so bozana ndeko moka saka lokola zangatina obando lingola sa ita tasa ndeko no propre lokola bongate ona ndeko nangate combien batu na mona ba changer papa na mama mais papa na kufa te. Ah bah non vérité vie tala moninga na banga ko fa église té vrai église motema ça ko changer tato mais barata bible quoi sanduku zéro mais loi ya vérité ya vie ato zangi mbongo ato zangi nini soko moni muta komi mpaka et c'est étrange comme na bisio ana faveur moko est étrange ko nous ne peut jamais n'importe qui té tambola partout mona ba mpaka bazake bele fait bona ba quartier mukay. Comment mutazana mbongo bela kufia va pia kela lire mabena bana 30 manu anuni bambiska da fina ba accident ma maladie komi mpaka ndenge nini pona bisa mbongo bomba mutanu na te mbongo ezaka malamu peut servir yo mais c'est boy ko kocho na danger na bisika malamu ko perdre yo nanu mona mutu tena malaria ko hôpital avec 30 docteurs mindele makoti cercueil nanu mona te mutu na malaria kisa ko senga kutuba pesa kisa ya so bela malaria mutu ba pesa kisa libumu amele benakati bela na tonga bika komi ko je pas sengi merci. N'était-ce pas comprendre? Parce qu'il faut tout n'habiter l'indenge nini. Biso ba challenger
so otali kotambola nanga chaque jour na makolo so bafungola kilométrage na kotambola ba 40 km à pied chaque jour Congo lango ça 6 mois 4 tours à Poto aller retour à makolo mais moteur m'a toujours intact comment mutamela loto comme na match à quartier tonga za na vitesse on grâce à entraînement foyeba ngoko kutanga na manga na tokisa na fufu na chamungwa openda lisuma monsieur que za gumote mesengi na oya mabundi sakana yo na pese mbote na ndeko nanga Emmanuel Miyuna na Columbus des États-Unis na pesi mbote na yemoko Jean Bosco place aux Oumela na pesi mbote na Prince Murula sans oublier tanti nanga oyo akabela nga chemise na Luanda ya Ferchachi moka yebi limbisa anniversaire à maman ba contrater zaki belé na benga kité pona souhaiter vraiment limbisa pesi mbote na chérie nanga Blandine gros bisous je t'aime chérie faites attention à Keba yo za base au comprendre na lubawan na pesi mbote na ndeko nanga William Manono pa na 14 gosses na Strasbourg na pesi mbote na batu tout balela to la pete na yo moko ndeko nanga merci beaucoup merci nani ndeko Salem bambote belé cameraman so na bi déjà bandaka la base yo yebi kombo donc il va Oumela na chaîne na biso NPD 143 TV NPD 143 TV bo s'abonner massivement to la pete yango base na pesi mbote pe na yemoko mimai en Afrique du Sud sans oublier famille Yuma iko mobima na limité 15e Merissa 29 na pesi mbote na monde entier obo bengaki oba docteur ya Kiba na Philippines na Angola kolobate batie na Semake na Goma wapi tala to la pete base kana ba chaque fois ko banga no mutatonda na ba verset banga mutu atambla na fa normal ata prier na butute na tongo comportement na au côté la pona na moya za mutema mala ke bana mutu prier makasi na buto on dirait veiller na tongo tala na moy comportement bizarre so ngo pesa ba faute na acte 42 bis ba verset bible ma ko kae to boy verset ça simple livre so tana posa ba to bana acte vérité na peut-être ça comprendre mon frère so ki schéma ko banga bible te pesa on de valeur peut sangana so pesa biso schéma ko talo lola mais makamta na bible te atteint histoire musuba komana kati so tel za na sensité banga nza metama na vérité to moni bible munene kwa sandu na kati saka na des problèmes sala mala mutika mabe nyo se vimba ka exemple pepe sabiso courage olensana o kwata nete so comprendre lingo yoza ko pira faute té so za bibanga banga o pesa vimu ko na ko sauter na vie to biso tout ba joueur na bimiso libanda match ezanga arbitre match ezanga entraîneur et puis na quartier o azaka yayanda ko ta na terrain te bibale te na kosi yebi schéma vite kutu mwana muki ata na bale na ye ba fanta ke libande ba simsa ke bilamba on dirait entraîneur na kosi yebi schéma vite ouais ko za kwata makamna lobi na tiki na pause to continuer jour mususu na ko biso kaka droit à vie to tambola to kima classe to kutana nzeta mangese ya mutute o libanga ne tout manga mangi ko comment to komaka na mulonga ko sela kata sik ali atiki la biso est-ce que manga na ye manga mutu musu libanga ne ko tout to komina mulo mukila na loi est-ce que ba nyama ba saka élection tambola sa mumba banyama za élection te meba ki mukonzi na biso ye en funga ba chema mukolo mususu